Démarrer. Omoni, omoni kindoki na yo place emoni nde contact eza te yo te. Ya yo. Démarrer, nazoloba na yo kuna. Tala tike. Bamona makambo ezoleka awa. Kasi le mosusu bayaka na nsima na ngai, so nake boutique, basengi yo mbongo, zela mama yango wana te, yo mpe bimisaka te. Ça va, Chango, bimisa biloko na nga, nakende. Quel est responsable de cette parcelle? Dites-moi français. Je t'attends. Si tu commences en français, dites-moi français. Papa. Je m'excuse, hein, je m'excuse. Avant Je de ne savais passer. pas. Qu'est-ce papa? Mais yo nani? Papa, ngai mwana ya papa Makaya, mobali na ngai. Ah, mama, nayoka yo na sango. Yo futaka règlement. Sikoyo naya koréchauffer yango, sikoyo olali lisusu, midi mpe seleki, tokomi kokende ba 13 heures. Boni boye, kotya nini? Oh, ata balala bango. Nakobanga ye te, et puis nakotala ebondeka aza na nyoka nkao. Oyoki biloko na bamissile natindeli ye wana, bamissile soki acomprendre te, seka aza kizengi. Asosoli, acomprendre te wapi? Natindikeli ye, natindikeli ye, nati avandi kaka na ndako ya mobali, aza kodondwa. Et puis nakotala boye, so mpena oza na miso ya molimo, oza moto ya mabondeli, asocia badémon. Kobanga te. Ah bon? Nabomi mwa 50, c'est là, kende kocharger. Nga na kokende kaka boye, nazozela biso awa. Yo rapide, me tobeta ngo mbangu. Petit na nga. Bochange, bokende wapi? Po petit akokende kotika nga ndenge osomba. Wapi à 7 heures? Omoni coffre noko akofa, moto alia ye mbatasi yana. Mbatasi ya moto alia nyoko na bino wana. Mbatasi ya moto alia biloko. Nani alobi boye? Nani? Oyo mbunza bokoti bolobi kaka mutu na jambo. Nani? Luba makambo lobi, luba. Boswani yango na famille na bino. Nani? Mbatasi ata lia mbwengi na ngite. Osalaka biloko ata Wengi te. Ojaja, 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 ojaja. Papa, nasali nini, papa? Nini? Nasali baparent na yo nini? Nasali baparent na yo nini, papa? Eza mbala liboso vraiment. Nasali bango nini, papa? Eza mbala liboso, mais c'est quoi? Natindaki yo okende kuna opesa bango quelque chose, alors qu'est-ce qui ne va pas? Ça va. Balobi lisusu. Ah, mama, mama, nini yango vraiment na ntongo boye, mama? Vraiment wana lisusu calme te. Te, amour, basato oyo balekisi, nasala mwa likambo moke, ale bazwi. Baza mpe na raison ndenge eza wana, mama. Makambo tosala eza yango te, baza na raison baloba. Mokolo mpe asala na eloko te, eloko te, apesa biso eloko te, mama. Ozokangama na ye nini? Esali bino na nini? Ngai moko sentiment esali bino na nini? Te mama, bongo eza bien te, mama, baza na bango na raison. Ça suffit. Mama uti kosala. Tous, ah, boye tokusala yango, tosala biso mibale. Boni boye, boni boni. Tosala, ça suffit. Soki olobi susu Tata na yo, mbongo kozwanga tata mabe. Mama, papa, tata naza na Tata na yo anwenga, mama na anwenga, bozozwa lokuluka. Alors nazokosala eloko. Eza masumu te ndenge Ngoma ndenge bayibi ya pe na maternité yango. Ngoma odéceptionne ngai. Papier na bic yango wana. Tika buzoba, okoperdre raison, puisque mois ya juin mwana na bango azalaka na Poto. Ntango atindi mbongo, mbongo wana eye na agence ya full boss Machuda Mandangi, ewuti na babord kuna, na babord na Angola, mbongo eyawa. Nazwaka. Yo, koloba mingi te ofete. Makambo ya famille na bino ekotisaka biso te. Papa, yo zala kuna absolu. Tozoya. Mama Shaka, Nazoya papa. Mama Shaka alobi ke lokola tosolisaka ye baleki ne bawuti Angola baye Guylain Simau na Siti Long baye bafuti mbongo yo ke kotangela yango na nsima wese. Guylain Simau ayebisi nga ke no papa você tava cerveja e o meu mbadashia. Cerveja nde nini? Mbongo ko bapesaki yo. Dinero ozoloba kaka po elengi ya koloba oza komiyeba te. Nalobi boye. Eza problème te. Bino ba locataire. Tour na ngai. Oyo alingi afuta mbongo maintenant tour na nga. Tour na ngai papa. Nga mutu nakozwa mbongo. Suka sanza oyo papa mbongo Yo okobima te, zala wana okobima. Nazolobela yo. Suka sanza oyo mbongo epa na ngai. Bopesa lisusu papa. Yango bozalaka na organisation te. Quelle organisation? Organisation se esalama mwa oyo te koleka ye azwi mbongo. Eh mama, bozala ata na place. Bambongo ngo Omoni Ye azwi mbongo mwa oyo. ye vie de loin na yo. Pardon. Bino mibale tata okanisi ozali kuna. Bino mibale. Boza ba intéressant. Boza mazoba. Boza mayele te boza mazoba. Ale bazalaka basoba Mbongo yango ezalaka ya kisi. Nga nalobi eh. Mwata bozwi ekesaka. Soki bopesa yango fonga kolo lupango na ye Bon. bana biso bakongo Problème mwana eza kasi te. moto azalaka na droit koleka mwana Ça bakoti. va. Na bino ba locataire. Na ye mwana nkazi oyo ya papa ti lelo atutelaka tolo batikila lupango. Nga banda lelo nazozwa marto ndako oyo nazobuka ngo nyonso. Yoko kotonga. Lelo. Nazoyebisa bino. Yoko kotonga. Ya kosila lelo. Nayebisi bino. Bon, yo zwa awa nga nakepa ya mama Shaka. Yo zwi leta. Awa nakwesi loi nakoki mpe kokwesa loi epai ya Shaka. Pamba te sala awa ye sia mizuila. Ye nani? Sia mizuila. Nayeba Shaka awa. Nayebi, eh, Shaka oyo wapi? Shaka oyo wapi? Nini yango lisusu? Nasa futa mbongo na nga nyonso. Eyela mai. Bapesa papa papa moto azoba mbongo. Wala loba sima Shaka. Napesa mbongo te. Loba. Eh? Videlo. Yo zwa sunu mbongo pa Shaka. Napesa yo te. Oh, Na aya kotikela nga jeton. Tala, makelele papa, yende kumbula kuna. Ah, boni bongo. Yende kumbula. Konyokola bato mbona. Yende kumbula. Lopango, konyokola bato mbongo na nga kofutela. Lukende. Yoka, mama. Tala, mama. Ya mwana nini oyo yazwaki? Yokanga kasi tokomi. Ekomi nini na lopango? Tokoki komela mai te na lopango. Tala bimisaka mbongo napesa bona ndeko na yo. Opesi mbongo mai te ya courant te. Sengi omoni na lupango oyo. Mokolo wana otikelaki nga mbongo na Nani? likolo. Mon fils. Mokolo oyo otikaki mbongo na likolo ya mbeto wana. Mbongo wana nakamataki nafuti ndako nafuti courant na mai. Nga nazalaka na niongo ya ndako te mpe ya courant. Nalobi boye. Mama, omoni mbongo efutaki. Quant à vous, bozomona locataire eza mowumu na bino. Papa. Nazwi mbongo napesi madame na bino mbongo yango. Mais mama ye moto akapesi ye mwana ke mbongo na biso ya jouet.